Iboko Kimbangu Kali Bandombe Tulendo. Biso nyonso tokoti na esika oyo lelo, toye na ntina ya kozongisa lisusu matondi epai ya Lipungu Toledo. Mpo ete ye moto apesi biso bomoi, ye mpe moto apesi biso bokasi, ye mpe moto akomisi biso na oyo esika. Moto nyonso oyo akoti na oyo esika, tika Lempungu Tulendo, Mokonzi Kimbangu, Mokonzi Mpadi, mpe Bandongo, mpe Bakulu, mpe Bamasi, bapesa biso mapamboli. Tika koya na biso ezalaki ya mapamboli. Tika bokasi oyo tokoyamba na oyo esika ekolo mpe apambola biso yango mpe efongola biso mpe epesa biso esengo mpe bokasi oyo ekokisa lisusu bilaka kati na biso ekokisa bilaka na biso. Moto nyonso oyo akoti na oyo esika aza na likambo na ye. Tika lempungu tolendo mokonzi na biso mpe amona makambo na biso, amona makambo na biso mpe akota na kati ya likambo na biso mpe apesa biso esengo mpe kimia. Tokoki kozala na mpasi mpe na mawa te, mpo ete na ngonga oyo ezali mpenza eleko oyo ya biso na bayindo, mpo ete Nkolo alingi asala lisusu ya kokamwa ndenge tolakaki ete Kongo ekotelema mpe Kongo yango nde ekomemama, yango nde ekomema bilaka kati na loposo moindo, yango nde ekomema lobiko kati na libota bayindo. Yo Mukongo, yo Kongo, ezala oza Moluba, ata oza Moswahili, ata oza Moteke, ata oza Monyanga, ata oza Mozombo, ozali kaka mwana ya Kongo. Kongo yango nde bilaka ya batata na biso. Kongo yango nde ekotambusa mpe ekotambusa lisusu mokili mobimba. Yo lokola ovandi na Kongo.